Vu que naobela, donc mwa minute moke eza bien. Tozolanda baconcertation wana nde ezosalama, tout ce qui est bazobenga consultation, voilà, tout consort, c'est bien ce qu'ils sont en train de faire. Mais eloko edéranger nga lelo makasi, je n'ai même pas annoncé parce que naza un peu malade, eloko edéranger nga makasi ezaki, je parlais ici du problème ya occupation oyo tozalaka na yango na Congo. Ezalaka occupation politique, eloko tozalaka na yango na Congo. Concertation wana esili lelo, ok. Bonjour, bonjour Makati, bonjour Deromwinda. Partagez vidéo. Concertation esili lelo. Consultation, normalement lelo eza dernier jour, mais Félix a dépêché before Fortina Biselele na type oyo soki ebwaki oyo babayiki alongoli, alongolaki ye te. Parmi les conseillers qui ne se sont pas mis debout, moko wana aza quand même. Baki epai ya Kagame, bake balobi bien, bake kopesa Kagame rapport ya consultation oyo elekaki. Je me pose des questions, Ismaël. Le Congo, c'est un pays, entre guillemets, nde balobaka souverain. Le Rwanda, c'est un autre pays souverain. Baconcertation ya biso, qu'est-ce que ça a à voir bokende kopesa yango Kagame, bokende koexpliquer Kagame ce qui s'est passé, bopesi ye rapport ya makambo ezoleka na Congo? On peut dire peut-être que non, ndenge azalaki na Braza avant banda yango, akokende na Braza, azoki epai ya Sassou, ayebisi abi: bon, nayaki awa avant na banda. Après, les autres, Lamuka, quelques-uns bayaki mpe awa. Maintenant nasilisi yango, concertation yango. Mais Félix a envoyé Fortuna Biselele et l'autre Bwake, soki nani, bake kopesa rapport epai ya Kagame. Cela m'a intrigué. Comment biso nde toza awa boye, un grand pays comme le Congo, on a lutté mpona kolongwa na soni wana? Bonjour ndeko Kula, soni ya kosakana te. Merci ndeko Kumba. Mokepesa sikoyo rapport epai ya Kagame. Alors vous qui doutez encore, vous qui doutez, oui, quelque chose de grave. J'ai toujours dit: la politique dirige le combat, la politique dirige le pays, la politique commande la guerre, la politique dirige même au front là-bas. Les hommes politiques ne peuvent même pas y arriver là-bas. Bavandi na babureau na bango climatisé, mais ils commandent la guerre. Donc tant vous serez, tout le monde congolais, toza sous occupation politique ya Rwanda. Mpo koma président, il faut Rwanda accepter. Mpo koma colonel, général, directeur, je ne sais pas moi, tout ça, un ministre, député, c'est le Rwanda qui donne son aval. En quoi vous êtes souverain? En quoi vous êtes souverain? Pendant ce temps-là, les Congolais s'amusent, maman Antoinette, na ba, comment ça s'appelle, ba plein. Katumbi aye, bosala plein, tel akoya, bosala plein, Fayulu plein, Bemba kosala plein, même Eliezer Ntambwe asala ba plein. On est trop tourné par des choses futiles. Voilà. Après avoir kosala plein, Katumbi ayeba ayambi ye. Sikoyo échange nini yango, Aristote? Aaron, échange nini lelo? On est venu voir quelqu'un oyo ke ye alobi non, mpo na ngai naye okutana na Félix. Félix est avec Kabila. En quoi déranger bato? En quoi biso baoyo boye tokoki kolobaki bato bakeyamba ye? Parce que Félix est avec Kabila. Apparemment, les gens oublient que Félix est avec Kabila. On veut donner Félix image moko boye, mais il est avec Kabila. Moi, je me suis posé des questions. Vous dirigez votre pays. Donc soki Félix aza wana, jusqu'ici il donne des rapports na Kagame, epai ya Kagame, en quoi vous attendez que guerre ekosila na Congo wana? Parce que barapport nyonso tu ya monde, barapport mapping, biloko tout, c'est pour cela ke bato bazosoupçonne ke consultation oyo euti epai ya Kabila na Kagame. Les gens qui soupçonnent ça, je dis peut-être ils ont raison, parce que Kabila akende okutana na Kengo. Avant masolo wana, Kabila était avec Kengo. Ntango aotangela Félix ki atikali na 42 conseil de ministre et tout, des trucs comme ça, il était avec Kengo. Kengo yango ye wana ake kutana na Félix e Kengo asepeli te. Balobi masolo ya Félix na Kengo babimi. Kengo asepeli te, ayebisi Félix: "Tu n'as pas respecté baengagement boyokanaki, tu dois le respecter. Tu as signé le deal, il faut respecter baengagement wana." Alors Kengo abimi, ake, babemba bakei, banani tu bakei. Et c'est ici pour moi de déplorer un peu ce qui se passe dans la Moka. Toyebi ke non, bolingo na bino wana, unité na bino wana eza na mwa bafaçade moko boye. Donc voilà, mais tous les Congolais savent que boza ensemble te. Arrêtez de nous emmerder, boza ensemble te. Moïse Katumbi apesaka deux éléments. Élément ya liboso, le coordonnateur actuel eza Fayulu, le président élu oyo bosantaki komba na bino epa na ye. Le deux, bodécider, boyebi biso toketala na biso Félix, mais toza kaka na kati ya Lamuka. Donc boza na ligne moko bozolanda te. Mais ligne nini o coordonnateur apesi, bozolanda yango te? Et au final, je reviens, je crois que maman Eve Bazaïba est plus sage même que Jean-Pierre Bemba. Bokei kote oyo, Fayulu na Muzito batikali baa na position mosusu. Après, vous voulez nous montrer que non, toza ensemble, Lamuka, Lamuka, mais c'est des conneries, c'est des conneries. Boza ensemble te. Bino bokei mibale, mibale batikali wana. Elema ya liboso. Elema ya mibale, Moïse Katumbi, ntango akitaki lobi, normalement direction na ye ngai ezala wapi? Direction Moïse Katumbi ngai ekende d'abord epa ya Fayulu, son coordonnateur. Il fallait d'abord réunion wana ezala ya bango 4. Bakutani, akiti lobi, akei kuna, bakutani, Bemba, Fayulu, Muzito, bavandi wana, basololi, eza boye, eza boye, eza boye. Normalement c'est ça, parce que ça faisait 5 ans aya Kisasa te. Ayeba asali makambo na ye elobi, aleki epai ya Félix, lelo akita ya Félix. Donc babolingo wana, bafaçade wana, pour nous autres, Gérard, nous comprenons que Lamuka baza iso ensemble te. Toa bamike te, toyebi ke boza ensemble te, mais bosalaka quand même semblant na badécision oyo bokozwa, mpo baambition na bino etelemeli bino. Revenons na consultation wana. Et si, je dis bien et si, Kabila aza na besoin ya ramification, parce que Kabila azonga na 2023 selon ndenge basignaki, selon nde Félix azoprépare ye, mpo Félix ye moko alobi akokoka te. Donc c'est usant le pouvoir, une fois ke na ye nakokaa na 50 pour. Alors selon ndenge alobi yango, Kabila soki azoya kozala face na banani? Akozala na Babemba, akozala na Bakatumbi, akozala na bato wana. Kamerhe déjà basi babwaki ye déjà na mopanzi. Kamerhe basi babwaki ye déjà na mopanzi. Kamerhe akei na kote wana, c'est bon. Sikoyo Moïse Katumbi na Jean-Pierre Bemba soki baye ensemble na Félix, en ce moment où nous nous parlons, si ça avéré que baza ensemble na Félix, si ça avéré que baza ensemble na Félix, donc na minute oyo baza ensemble aussi na Kabila. Bon, soki que non, solution oyo, parce que nani jamais atikali koloba ngo ke akabwani na Kabila, bakabwani nanu te. Sikoyo admettons, parce que lobi faut aloba, parce que lelo consultation esili, lelo abaki so consultation esili akoya. Alors soki lobi aye koloba, admettons ke lobi aye koloba babiloko wana ke bon, namoni makambo nyonso po ayambi na bakengo, ayambi bakengo, donc kengo etaka Kabila ayambi kengo. Alors soki sikoyo ke lobi aye koloba babiloko na olobo, donc bino bato bokende kosangana na ye o boforme gouvernement, bakoki koélargir gouvernement. Mais le plus simple à faire, si vous voulez constater vraiment qu'il y ait une crise, Félix allait juste demander na CACH oyo baza na gouvernement, na oyo baza na Assemblée nationale, na mwa soki deux trois personnes oyo baza na Sénat, il allait juste leur demander de démissionner, parce que soki adémissionner, c'est bon. Ah, soki adémissionner, c'est bon. Mais s'il ne démissionne pas, bango wana so badémissionne te, alors kokosa oyo balingi bakosa bato eza nini? Mais de toutes les façons, bandeko na ngai, de toutes les façons, journée ezoya. Lobi toza na journée, nsima lobi toza na journée, on verra. Lobi toza na journée, nsima lobi eza na journée, akoloba kaka. Tozozela recommandation oyo euti epai ya Kagame, parce que bauti kozwa masolo, bakei kopesa Kagame ke etala oyebi, nayoki lelo nzoto malili na bi. Oh, mais c'est pas bon, comment on peut arriver jusque là? Bandeko, soki toza affranchi politiquement te na Rwanda, tout ce que tokosala eza échec. Guerre ekosila te, parce que les généraux batondi, basoki 60% ya bagénéraux congolais baa batuti, baofficier ya Congo baa batuti. Kabila atia bango. Sikoyo boyebisa biso kolobake Kabila aza Congolais, abotami na Manono, abotami na boye, abotami na boye. Soki sikoyo ke Kabila aza Congolais, aza tutsi te, comment akoki kotondisa autant de généraux tutsi na kati ya armée na biso? Pourquoi? Quel est l'intérêt? Parce qu'il n'est pas tutsi. Quel est l'intérêt? Moi, je ne suis pas tutsi, mais nakende kotondisa bato ebele ndenge wana boye na kati ya armée, esimba te. Du coup, problème oyo toza nango yango wana, yango wana. Donc bandeko, moyen naloba mingi eza te. Je vous laisse ici. Je voulais juste kosala nini wana, mais on est en train d'étudier. Tozela aloba, tozela aloba, mpo alobaki: «Je reviendrai vers vous na force moko préférée et je n'exclus aucune éventualité.» Bani tozozela ya koloba, mais peuple aza esuzoba te. Biso tobengaki na bakige, Mafa akokende te, akei te, et ça c'est bien. Au moins toza na mwa mutu moko oyo azoyoka quand même. Tobe okende te, kotia makolo kuna te, ke na ye mpe te, avandi. Donc baconsultation yango, baventure wana, Mosengo ayebisi ye vérité, Mosengo ayebisi ye vérité. Mosengo alobi: yo obengisi biso awa mpo ya koyebisa biso conflit ya yo na Kabila, mais va voir Kabila, c'est tout. Mosengo azali très déçu. Catholique ndenge nde bambongo bafridole baleki susu, bayebisi Abila ye kino, mais obengi biso awa. Obengi biso awa mpo okende koyebisa biso conflit ya ye na Kabila, bazoyokana te. Monsieur alobi, mais vas-y, va dire à Kabila, yebisa ye ke masolo eza bien te, bokata. Yo obengisa biso mpo akoyebisa biso babiloko oyo. E Olenga Nkoi, pour une fois aussi, ntango abimi, Olenga Nkoi alobi anga, alobi, mais ngai nayebisi ye vérité, makambo oyo obengisi biso awa mpo na conflit ya yo na Kabila, mais voi Kabila, dis à Kabila, c'est pas nous. Yo obengisa bato mikolo boye te mpo ya koexpliquer bango ke boza na conflit na Kabila. Ozomona pembe, va dire à Kabila, appelle Kabila, dis à Kabila que non, mais ça ne va pas, conflit, makambo oyo boye mpe ezotambola te, banini te. Soki yo ozobanga okende koyebisa yango Kabila, toi tu appelles le monde entier baya mpo oyebisaka bango babiloko wana. Yango moni bato bayebisi ye vérité, babi nous sommes pas d'accord na babiloko wana. Mais mes amis, je vous laisse ici. Donc naza vraiment bien te, yango natiki bino awa. Tokotala akoloba lobi, akoloba nsima lobi. On est là, nous regardons, mais je suis très déçu de voir que non, biso nde toza awa, nous dépendons encore politiquement toujours na Rwanda. Masolo esili lelo, ale bozwi barapport, biloko tu botindi bango, bakei kuna, bake kovanda na mopanzi. Après Kagame azwi masolo, ale atindeli bango, bokende kozala boye, kozala boye, kozala boye, kozala boye. Comment on peut être un papa dans la maison et vous êtes liquidé? Comment ozala téléguidé na libanda? Comment? Eza mawa mingi. Bon, vous qui doutez encore, je crois que bomoni preuve yango wana. Mais avançons seulement, avançons seulement. Tokotala place nini bokokende na makambo wana, tokotala place nini ekoaboutir. J'ai quand même une bonne nouvelle lelo. Namoni peut-être, je dis bien peut-être, bapapa mingi ya FCC babandi kos'affranchir, bapapa mingi ya FCC, parce que il s'est passé que réunion na bango lelo na ville kuna esoldé na échec, parce que badéputé ebele na basénateur na bango baboyi koya, baboyi koya. Donc apparemment Kabila mpo abandaki koya e, babengi ye na Nemi Mulanya, asengi ye pardon, baye te. Apparemment kuna na kati mpe, parce que FCC eza groupe, eza plateforme politique. FCC eza parti politique te, eza plateforme politique. E na plateforme politique, oyo aye na parti na ye, oyo aye na parti na ye, oyo aye na parti na ye, bosangani, eza plateforme électorale, pardon. Alors oyo aye, oyo aye, bosangani na plateforme électorale wana e boavance, c'est ça. Mais baremarquer ke na kati kuna, c'est le PPRD nde moto aokonza FCC de makambo tu baosala. C'est PPRD moto aobima grand lot, makambo tu PPRD, makambo tu PPRD, PPRD. Alors baparti mingi esaliyaki mpe na Kabila, c'était mpona ke bazwa mpe baquelque chose, baprivilège, bazwa makambo ebele. Mais bazo remarquer ke na vitesse oyo tozokende oyo, mpo peuple akobengana na Félix na Kabila, et le jour viendra, le jour viendra bakobengana bango tu wana. Alors beaucoup, frappés par leur conscience, commencent un peu à réfléchir, commencent à réfléchir que non, il y a quelque chose qui ne va pas. Alors mingi lelo baboyi kokende, ça c'est info vrai, mingi baboyi kokende, bake réunion wana te. Donc Nemi Molani akorisquer baboma ye na barwandais bango moko, ake réunion wana te, mingi baboyi kokende. Alors eza soldé na échec, parce que babi tokoya te, apparemment bolingi boutiliser biso mpona makambo ya mboka. Et ils ont compris que Kabila ye akobeta nde balle na ye mosusu, akobeta balle mosusu contre bango tu nde baza wana, bakocomprendre te autorité morale, autorité morale. Alors l'autorité morale est en train de chercher azala bien na famille na ye, na bana na ye. Ah, c'est pour cela beaucoup bakei na bango te. Voilà, côté wana moi, il faut qu'on continue pression, biso na bino bandeko. Tobosana, pardon. Tobosana Minembwe te, tobosana Minembwe te. Objectif na biso eza Minembwe, moto moko akosa bino te. Donc objectif na biso eza Minembwe. Alors tout le monde a comprendre que Minembwe nde suka ya masolo nyonso. To tokoyeba qu'est-ce qui s'est passé na Minembwe. Il faut toyeba qu'est-ce qui s'est passé na Minembwe, ça c'est notre souci. Tokobosana Minembwe te mpona badiversion oyo surtout ezoleka oyo. Quelque chose ya bien eobima te. Bouti omona bino moko, bouti omona bino moko. Donc à la fin ya consultation, on prend quelqu'un, on prend une Fortuna Biselele, baéquipe ya baconseiller banani, bake na rapport epai ya Kagame. Qui est Kagame mpo bokende kopesa rapport? Eza ya mire na nga, basoda ya rode bapitu te, bazakari batu te. Qui est ba Ezekiel? Qui est Kagame mpo bokende kopesa ye rapport? Il est qui na Congo? Alors vous qui doutez encore que Congo eza kotalela, baza bakonzi wana tu babana mike. Donc baba, je ne sais pas soki nakotia yango baterme nini yango. Donc ils ont accepté les rôles wana oyo badistribue bango moko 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 moko. Ils sont téléguidés. Bosala bote, bosala te. Congo ekozala jamais développé si nous ne sommes pas affranchis politiquement du Rwanda. Tokozala jamais, alors jamais. La guerre de l'Est ekosilaka jamais, jamais, soki toza affranchi te, parce que armée na biso eza armée congolaise du sud te. Armée wana ekotane bainfiltration ebele na ebele. E bango bato bazwa baposte clé, bango bato bazokomande kuna. Donc bomata bokita, tant que bozogarde toujours amitié na pays wana, je ne comprends pas. Eza biloko mosusu tokokoma maboma na mboka oyo. On ne sait pas comprendre que non, le pays oyo eza cité na barapport nyonso tu ya mabe. Pays oyo ezoviole bino, ezobomi, ezocréer barébellion epai na bino, mais vous continuez à garder des relations diplomatiques en bonne. Je ne sais pas, je ne sais pas, je ne sais comment on peut être des amis ya Rwanda. Comment Rwanda ekozala partenaire na biso? Comment? Ça n'a aucun sens. Kabila maintenait ça, tolobi bon, ah, mwana mboka na bango. Mais comment Félix maintient ça si Félix commande vraiment? Imaginez soki otranspose yango, soki mutu neti vieux Tshisekedi, moto azalaki place wana, vieux Tshisekedi akoki kogarde relation na wana? Comment? Il y a ici, les gens vont devenir malades, hein? Comment? Ben oui, amemi rapport kuna epai ya Kagame. Comment? Eza na miri na ngai, mama Fifi, hein? Après vous vous dites que non, to respecter, eza mokonzi ya mboka, to respecter badéputé, to respecter baministre. Vous respecter bango comment? Baministre bake kokitisa coupe na pe ya moke lokola Rwanda, bake kokitisa coupe na bango. Comment biso tokorespecte bato wana? Parce que biso baoyo kutu wana, biso babola teti, to wana eloko te, mais jamais tokoteka pays mpo nango ba 1000 euro, ba 500 euro batindelaka bato awa, ba 200, rien du tout, hein? Comment? Oui, maman Cathy, merci. On ne comprend pas. Nga so na besoin mbongo awa, so mpiaka nalekaka na video na bango, tindelaka ma tchan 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 tchan, bakabwakeli ngai. Comment okovanda boye, babino totindela yo mwa 500 moko boye, 5000 moko boye, 1000 moko boye mpona makambo mboka? Yo ozwi yango, olie yango, Nzambe akoboma, aokipe yo, Eza mawa mingi yango. Biso toza constant, tokochange position na biso te. Jusqu'ici nous voyons que baventure wana ezocontinue mingi. Toza kuna te. Bato oyo bolongaki, bokende consultation, bokende. Bato ya Poto, il fallait bokende, allez-y, bokende. Bamartin Sali bayambi bino te, hein? Batimothée Chaombo, mon petit frère, il fallait bokende, bayamba bino, parce que bochange bino tu babuli, bozomona ndenge banéglige bino. On est en train de consulter les Congolais sans pour autant penser na diaspora acquise même na cause ya Félix. Babengisi bino ti parce qu'on ne vous considère pas. Bayebi place bino bazwaka bino. Quand on vous envoie des miettes, on vous envoie de 1000 euros, de 2000 euros, de 500, de. Et vous voulez que baconsidérer bino mo place bosambwa. Moi, je croyais que j'allais voir des Martin Salim Moulongo, de BPK, de Timothée ici, mon jeune frère. Je croyais que j'allais voir tout le monde. Je vu personne. Hein? La diaspora congolaise, oyo baza cause ya Félix, je vis personne. Parce qu'on ne vous respecte pas. Baoconsidère bino banzalelo. Et surtout les gens qui changent de casaque. Lelo oza na Fayulu, lobi ofingi Fayulu, okomi pa ofingi Bemba, okomi pa Moïse ofingi, okomi pa Félix ofingi, ozongi susu. Bato wana jamais bakozwa bino na respect, bakozwa bino na respect te, parce que bazoutilisaka bino, bapesi bino ba oyo ale biso tokende mbala oyo batindeli yo 1000 euros, wa ok oyo ale. C'est comme ça, vous ne travaillez pas, vous vivez derrière bahomme politique ya Congo oyo bino bokomisaka bamarchandage, et nous vivons comme ça. Donc on vous a jamais appelé, barespectaka biso te. Bakoya kosala makambo na bango na baGenval awa, na baBraine-le-Comte, baBraine-l'Alleud awa, jamais bayebisaka bino te, parce que bopesa esprit ya kivoyeurisme na kati ya komba. Bato ya mayele bazali, vous voulez pas que tosangana mpo tosala groupe moko boye, alors que toza na dénominateur commun, eza Congo. Notre commun eza mpona kolibérer mboka wana, mais bolingaka jamais tosangana mpona tosala eloko wana, totia projet ya société, totia baproposition moko concrète, makambo ya bien ezala, totia babranche armée, babranche politique, totia babranche sociale. Bolingaka jamais tosangana. Alors barespecte bino ndenge nini boso ya Christian? Voilà où nous en sommes aujourd'hui. Place tobandi yango, eza mawa mingi, babengi bino te. Bandeko, je vais terminer ma vidéo. Naoke molai te, je suis vraiment malade, naoke molai te. Je vais terminer ma vidéo par Martin Fayulu okei te, esili déjà. Papa Roger esili, akokende te. Martin Fayulu okei te. Nzita akendeki koluka convaincre Fayulu akende. Fayulu akokende te, akei te. Alors nani phrase azobela, phrase azobela, boyebi ndeko phrase losako ari bosenjo. Ndeko phrase azalaki na Canada. Selon bainfo oyo nga nazwi, selon bainformation oyo nga nazwi, phrase aza empoisonné. Baempoisonnaki bango ntango bautaki Canada, bayaki. Apparemment soki phrase azozonga te, parce que ayaki entre récépissé, biloko bagenre wana batenandi. Selon nde bayebisi biso, akendeki na yango, il a laissé son travail, atiki makambo na ye nyonso tu, akiti Kinshasa mpo na kos'aventurer ndenge wana. Alors lokola bango na bawakancha na bango nani oyo komone nani lisusu kutu Lomba Nkamba, likambo ya mabele, soki Félix akomi bakotie wana, bango bato bayambaka Félix, batambola na batopeka bongo, bango bato bayambaka Félix bakote wana. Sikoyo bamaster na bango oyo Félix arécupéra bango lokola batopeka bongo, nani oyo ba Abraham Lwakabanga, baekili wana, batia sikoyo bouton na baoyo batikali na nsima. Alors ntango bango baye, bakomi kuna, bazomona lisusu moya balisaka moko na Félix eza te. Alors eboti sikoyo guerre entre bango na bango, guerre ya kosakana te. Bao bakomona yeno so tolekisi phrase, parce que phrase, il est intelligent. So tolekisi phrase, bon, intelligence ya Wakacha, je doute un peu, mais ya phrase, je sais que c'est quelqu'un d'intelligent. Alors soki balekisi ta mosusu bango, ekocréer mwa babulu yeke moko bo. Alors babwakisa bango, basan rival, bamasoni ya mbeli, bazolela, babwakisa bango. Bango sikoyo bake komibwaka, balobi biso oyo toza awa, toza na choix te, tomibwaki epa ya Kamerhe. Bakomi nango epa ya Kamerhe, Kamerhe apesi bango mbongo. Epanda setala bazwi lokoso, bafungwami sikoyo, bakomi kokutana na bato nyonso tu, y compris le Rwandais. Oyo bobundisaki bango. Nga nayebisa phrase, nalobi na ye: "Faites attention." Phrase soki akobika, nakotunaka ye eloko ota mosusu na direct moto kosala na ye. Nayebisaka ye, nalobi: "Ndeko, oke Kinshasa, zala prudent, Félix aza na pouvoir te." Je lui ai dit ça parce que c'est quelqu'un tobandaki kosola baéchange mingi. Nabi: "Félix azwi na pouvoir te, zala prudent." Phrase bake ti kokutana na baMoïse Nyarugabo, phrase bake kokutana na soki nani oyo babengaki nani oyo bakobewa nde nazoyoka oyo. Soki bakokende même Kinga Kati, baza prêt bakende même Kinga Kati. Bazoloba ngo na bavideo, bazoloba ngo na bavideo. Alors on avait refusé babiloko wana. Nga na yebisi bango, nalobi: "Mais même nous tous ici, oui, ndeko Edimon, pardon, même nous tous ici, toza na besoin tozonga bamboka na biso te." Mais nous remarquons que no bakatisaka ebale mpo na posa ya mboka te. Félix ne maîtrise pas les choses, Félix n'a pas le pouvoir dans ses mains. La preuve en est que aujourd'hui rapport yango eke na Rwanda, atindi bafoto na biseleli, baki kopesa rapport final ya mosala nasali yango oyo, nazwi bato boye, nazwi boye, nazwi boye. Il a envoyé, voilà, nkanga ya marésidence. Voyez donc, nayebisaki bango: "Attention." Mais ali koyoka te. Biso na bango politique, tofungwami sikoyo, bolandaki bongo. Soki tolie mboka Kamerhe, ekozala nini, ekozala nini? Ok, ntango bakotiela bino biloko na misa, bazotiela bino na au-dessus ya table. Natala film moko boye, j'aime beaucoup les films, natala film mingi. Natala film moko boye, Indiana Jones et le Temple maudit. Na début ya film, bokomona Harrison Ford, Indi aye na basala échange ya ezalaka nini yango mosusu ya bacendres ya Nuraji, basala échange wana. Bonjour mama Lisa. Alors ntango bakosala échange wana, bandeko bazalaki na ngambo wana, il fallait bapesa Harrison Ford mbongo et puis diamant oyo bayokanaki. Bolanda eloko nini ezoleka, bolanda illustration oyo. Tala film Indiana Jones et le Temple maudit, okomona eloko oyo nazoyebisa bino. Il fallait bapesa ye mbongo, bapièce d'argent et puis na diamant oyo bayokanaki. Mais bato wana bapesi ye kaka mbongo, bapesi ye pièce te ya mbongo te. Alors ebendi baéchange, babiboma banini. Alors ye alobi: "Bopesanga ndenge toyokanaki, soki te okozwa Nuraji te." Donc premier empereur ya dynastie Manchu, bapesi yango. Après, type wana lao azwi quand même diamant na mbongo, apesi Indiana Jones mpo bapesa bango Nuraji. Mais ntango apesi yango, azwi mpe verre moko wana, verre ya neti balotoko boye empoisonné, atie mpe na kati, abaloli sani, ekei. Indiana mpe azwi diamant, azwi mbongo, azwi mpe Nuraji, apesi bango. Mais na place wana, ntango apesi bango yango, verre eza devant ye. Ok, verre wana eza empoisonné. Indiana azwi mpe verre wana, chinchin. Ntango ameli, bajo wana baseki, balobi: "Voilà, eza poison oyo, eza antidote apesa biso." C'était comme ça. Eloko ezwi bandeko phrase na bandeko wana nyonso tu, yango wana adida, eloko ezwi bango yango wana. Donc une bêtise grave. Bake okutana na Banyarugambo, bakoti na ekiri wana ya Barwandais oyo biso toyeba homme politique. Bato wana baza rancunier, bayebi combien vous les avez malmenés. Jusqu'aujourd'hui, soki baprojet na bango ezosimba te, eza ete moto neti ngai Cordon Patrick boye, bomona ngai lobi nake navandi place moko boye na Nyarugabu na nani ono, parce que toza parti politique, forum ekomi parti politique et voilà, to na besoin ya baalliés, nake vana na bango, boboma ngai, bakoboma. Alors boyeba epa baKamerhe, Kamerhe ayebi combien botelemela ye na baunion ya makambo oyo eleka tu, il le sait. Yango ntango bapesi bino bambongo, bofutela bandako, bavoiture, banini, na se wana batieli bino mondala, baglisse eloko, baglisse mondala. Ozwi mbongo mais omeli giligili. Yango wana lelo phrase aza sérieusement malade, c'est baempoisonné ye. Et comme d'habitude, moyen azonga Canada eza te. Selon ndenge toyoki, moyen azonga Canada eza te, parce que aza na récépissé batindaki ye. Selon ka nde nayokeli keno akendeki mpo azonga na ambassade ya Canada, basaleli ye badémarche, batali, balobi non, aza Canadien te, ayaki awa na récépissé soki na tenale soki nini, donc moyen kozonga eza te. Ah, sikoyo ndeko avandi na Kisasa depuis awumela wana, c'est ça le problème. Donc des bêtises comme ça. Alors même Wakacha wana bazoloba, mais basanté na bango eza mpe malamu te. Donc est ce que biso topekisaki bango te? Comment ils ont été naïfs à ce point là? Balakisi bino à part, balakisi bino ako Kisasa, bapesi bino bajeep, bapesi bino place ya kovanda, bafuti yango pendant moziki nane, bovanda baguest house wana na bambinza, boza na bana misala, bozwi bachauffeur, banini, esili bamiwa te. Bino bombongo bobi, ok, awa vraiment c'est bon, c'est bon, c'est bon. Sikoyo moye bazoka mpe na UDPS eza te, parce que UDPS déjà asepelaki te ndenge bakendeki epai ya Kamerhe. Alors UDPS mpe batie bouton, phrase siko ayo créer parti politique na ye. Tozomona acréer siko parti politique na ye, croyaki bakoyamba bango na baconsultation, bakei mpe te na baconsultation wana. Donc bana mai kuna na Congo baza ya kobeba buluyeki. Toloba nini, bandeko na ngai? Toloba nini? Soki bolobi bokende kolia na diable, vous allez vivre avec le diable, c'est tout, hein? Donc pesi bango cadeau empoisonné, mbongo yango wana. Eza na grand frère na biso moko azalaki na États-Unis. Grand frère wana ayaki, ndeko moko abandaki kosi kosolo, bandeko, ndeko moko ayaki kotravailler na nani, Zoé Kabila. C'était l'ami de ses grands frères là. Grand frère abandaki komalmener bango makasi na batribune, banini. Zoé avait besoin ya grand frère wana, apasse epai ya ami na ye wana. Ami wana aconvaincre grand frère na nga wana, je tais le nom, aconvaincre ye keno ifo ya na Kine, Zoé alingi akoengage oyo, akoengage makambo tu. Grand frère ole ayebisa bato, biso tu tokoki koboya, andimi te. Ale, akei. Ntango akei ba akomi, akei ba, ntango akomi wana na Kini, barécupérer ye, basololi kitoko, batie à l'aise na Grand Hôtel, avandi kitoko, esili. Olobi tozokende, rais azomona yo comme ça, tosolola papa. Grave, amoni ke c'est bon, batie à l'aise, hôtel, basi, makambo tu, kolia champagne, lia gogo mongulu, akei, bake tikinga kati, bakomi mpe kuna, badéranger ye te, bamoni ye, basepeli na ye, makambo toke, c'est bon, en tout cas c'est bien ndenge ozongi wa kosunga mboka tutu. Bazwi 250 000 $, bapesi grand frère jeep moko ezalaki wana, balobi zwa yango, c'est bon. Grand, kende, installe toi, luka ndako, vanda. Sikoyo totala nomination na yo. Vi asepeli, akoti na biloko to esili. Ntango aoke, ntango basilaki yango, bameli mwa bachampagne na bango, bacafé wana boye, baglisse mondala na kati, baglisse vie, bameli, amoni apart, amoni mbongo wana ti, amoni jeep, amoni aosomba lupango na Kini, c'est bon, ovanda bien. Baglisse mondala viameli mondala. Ntango evide kaka bupa, bakei, abimi, jeep moko mpe ezolanda ye na nsima na bana mboka na kati. Vie akoma kaka ava koma aéroport, ayoki vertige moko, c'est pas possible, azokoka te. Vie aye kosentir ke na binono awa naokufa. Nde abengi grand frère ya biso mosusu ya Mbandaka, abengi ye na États-Unis. Adi boni? Nonono, naza na Kini. Yo ke Kinshasa ndenge nini? Abino nayaki, tala Zoe, tala nani babengaki ngai. Aexpliquer histoire ayi me ndenge naza awa na mutuka oyo bapesi ngai, je sens ke baempoisonne ngai, naokufa. Abeti sikoyo histoire oyo vie wana nayebisaki ngai yango. Abeteli sikoyo histoire oyo nayebisi bino awa. Elekaki boye, elekaki boye, elekaki boye. Ntango bazosolola bobubu, vie azokata motema, ezokata motema, papapapapa bu alali, agare kaka na basi boye, aokoka te, akwei, akufi wana sur place. Bato wana baye, bazwi ebemba vie, babwaki ye kaka wana, bazwi jeep na bango, babaluki, bazongi Kinga kati na mbongo nyonso bapesaki. Vous voyez? Donc ces gens-là, ce ne sont pas des personnes oyo ke moto aza censé, ata bakosi yo ndenge nini, yaka kaka kokozala nga nakoma ministre provincial ya TP, ya travaux publics na Équateur. Je refuse par Pierre Lumbi oyo apima yo okufa, parce que bango bato bamisala na prison na Kini MSR. Je refusé, je refusé. Ntango tozala bameeting wana Kini wana boye, Kabila dégage, koexpliquer bato ya Kini, kokende bakisangani na Bagoma na Babeni, totiaka désordre, osakana te na bamboka wana na bakisangani banini tu, totiaka désordre koloba pendant une concertation nationale. Biso tosala bameeting, bakanga ngai, mais kobima na ngai ezalaki nini? Toyokani na bango, bayomisaka ye: "Bon, tu vas travailler avec nous, Raïs azoluka bato." Ok. To babimisanga nzimwaka na kima po bango kopesa o poste. Je suis capable parfaitement, c'était d'abord eza domaine na ngai, les travaux publics aussi, parce que j'ai un BTS de VRD. Ozomona, je suis parfaitement que oh, d'abord travailler. Mais non, mes amis, bato oyo soki bapesi yo keno kende telle place, orégner mwa 2 secondes, mwa nani bu, bazwi yo, bakolia yo. Bana besoin na yo te. Bango bana besoin ya bato oyo baza na cause na bango dès le départ. Bino bato boza baversatile nde bo balukaka. Pacheli akendeki mbangu mbangu awa, akima ese bake concertation, consultation. Félix Osna, bapacheli banani, baoyo nani oyo, bamartin Salia, babpk, barex, bakei te, parce que baza kose rendre compte que kuna mutu mosusu azodirige, que leur Félix ne dirige pas. Ndeko Timothée Chaombo, oza awa na Belgique, ok, mayele na bino, boke te. Pourquoi? Donc vous-même, vous sentez que Félix n'a pas le pouvoir, mais vous faites croire aux gens que non, vous soutenez Félix parce que il va changer les choses. Comment? C'est quoi cette histoire? Mais vous-même, vous ne partez pas. Baodo pambu, bino tout boza na bino ati. Bamaiki Mulowai oyo ya Espagne oyo asuki lokwa jaju oyo mosusu oyo nani oyo mwana oyo nani oyo kone nani Didi Dipumba, boza botondi awa ti eloko nini bozosala? Parce que vous avez le pouvoir là-bas, balisi ole kokosa bato ya bato bakende to rejoindre kaka chef de l'État. Alors bino moko kutu bookei te, parce que biso tolingaka, alingaka Félix te, parce que aza na Kabila, je l'aime pas. Sikoyo bino bato bolingaka ye, pourquoi bookei te? Bamokrekese bokende biso banani, pourquoi bokoma kuna te? Voilà le problème oyo toza nango, oyo baproblème toza nango. Donc vous continuez ya koteka pays. Bamaître Dona oza awa ti bango bachek fita oyo nano abaki Félix a sauvé le Congo. Kone nani mosusu oyo azali kizengi boye, nani oyo awa abiso koma kizengi yango, Wechi komo wona ngai, mais bokende ti bango Wechi na bango ezalaka avec C, ya ngai je peux ezalaka avec S. Bokende kuna, qu'est-ce que vous faites, mes amis? La réalité yango wana. Donc tozozela, parce que akoloba, akoloba kaka, tokoyoka décision yango oyo kozala keno bayela biso décision ya malamu. On attend. Soki akoloba lobi, obe akoloba semaine prochaine, mais on est là, on va attendre aloba. Mais je vous dis qu'il faut faire attention, po je sens moi eloko moko ya malonga te, parce que comment bosilisi concertation lelo et vous prenez les gens, hein, délégation na rapport, makambo tout, bamemi yango epai ya Kagame? Je comprends pas, je comprends pas. On se dit président ya Congo. Moi personnellement, je comprends pas qu'est-ce que Kagame vient faire là-dedans. Bozwa rapport ya concertation, esili consultation e bozwi, ale bomemi yango epai ya Kagame. Wewe Wechi Christian, eza mawa mingi. Voilà, mes amis, mais je voulais vous rassurer une chose, qui on est dans les bons. Si vous voyez multiplication ya bainitiative et que ça ne marche pas, c'est qu'on est dans les bons. Ne te décourage pas, c'est ton pays. Personne ayebisa yo ke combat Congo eza facile. Mabe ya Congo, toza tellement batraître entre biso moko. Wana eza mabe ya Congo, toza tellement batraître, tozoboma na biso na biso. Eza likambo ya kokamwa, parce que omona tovandaki mwa groupe, faut kaka tokabwana. Moto akokotisa kaka mwa mbuma mabe na kati, bokabwani. Omona bozalaki bien, bokabwani. Ça, c'est moto mokolo na groupe kuna ya bandeko ya Grand Équateur. C'est ça le problème oza nango na Congo. Donc likambo moke, bokabwani, likambo moke, bokabwani, likambo moke, bokabwani. Bakokosa nano makambo, bokoki koinventer makambo mpona bandeko na bino. Eboyebi bino mokoki makambo oyo tozoloba oyo eza ya lokuta, mais bokabwani quand même. Et pendant ce temps là, bango bazoconsolider unité na bango autour ya mabe. E biso bacongolais, unité na biso ezala kaka autour ya makambo ya mabe, mais makambo ya malamu tozalaka na unité te. Et c'est ce qui arrive. Moto na moto akomi kotala part na ye. Moto na moto na bino, ngai nde. Moto na moto na bi ngai, ngai, ngai. Ya force ya ngai, ngai wana, nous avons un problème chez lui. Voilà, mes amis. Donc ndeko phrase, en tout cas, personnellement, ngale naza awa, nakoki mpe ntango soki koloba te ke soki ndenge nini, ndenge nini. En tout cas, ce qui va arriver na bandeko wana, bon, est arrivé kaka, est arrivé, parce que bondimaki groupe wana, vous avez accepté babiloko wana. Biso bacongolais, nous devons apprendre à écouter, nous devons apprendre à nous aimer, nous devons apprendre que non. Balobi nayobi ke bana bapesi yo ndako na quartier moko boye, yo ah non, ke quartier wana te, parce que bacongolais baza ebele. Or c'est une bêtise. Yo olingi okee wapi? Batino na quartier bandibu, okozala isolé. Batino na quartier bacamerounais, banani, baa banoir mpe kaka, mais oza ndeko na bango te. Batindi yo na quartier omonike bandeko oyo, omonike bandeko na yo baza ebele. Mais pourquoi ozoboya? Pourquoi ozoboya okende kuna? Oh, moi j'aime pas les Congolais, j'aime pas, parce que na poto j'aime pas les Congolais. Na Kisasa obanda na quartier bandibu, na Bandundu kuna, na Popo Kabaka, na Katakokombe, yo wana na quartier bandibu. Ta bato mosusu de oboya bandeko na yo mpo oye kolinga bandibu awa. Yo bandibu basalaka bakongole, bakokotela wana mongo, bakokata mike mike. Kende place bandeko no bazali, kende place bandeko no bazali. Ozoboya pourquoi? Ono na mosala na biso, nalinga kobengisa bacongolais te, parce que nabengisi bango. Obengisa bango te mpona nini? Bengisa bandeko na yo baya mpo bozala ebele place wana. Ça protège. Soki boza ebele, boyebi yango te, union fait la force. Ntango boza ebele, ça protège. Yo ozoboya bandeko na yo, olingi bandeko no te. Olobi nga nasantaka l'aise te place bacongolais bazali. Bato bakoma na baesprit moko boye, vous ne comprenez même pas en quoi bato oyo ba bacongolais. Et voilà, à cause ya kose détester yango wana. So okoti na bus, omoni ndeko na yo congolais avandi, oyaka te ovanda pembeni na ye te, okopréférer otelema. Mais so omoni mundele, mundibu avandi, place etikali moko, oye mbango, oyo ovanda wana, oyeli même place. Mais so okoti omoni bandeko na avandi, place etikali vide, okoya te. Yo olukaka nini? Yo olukaka nini? Ayebi leo lolo olukaka. Kende kovanda na biso pembe na ndeko na yo. Ezalaka bien koye na quartier moko okoti, Bakongola bazalaka wapi awa? Bazali wa, il faut yeba bango, kolakisa baninga place okangaki suki ya pe mama Mado, akangi suki na kitoko. Mama Mado, place tokangaki suki nobo o fille yango azalaka wa te, azalaka na soki Edmonton, ayaki, azongi. Ok, fille yango azalaka nde wana, ozoboya kolakisa moninga cordon. Elamba osombi ndenge nini? Eza na basinga ya boye, elamba mwa basinga oyo kaka boye. Na boye koyebisa yo elamba wana kende osomba. Oke, bo yango etikalaki kaka moko, kaka etikalaki kaka moko, parce que ndeko no mosusu akozala nango ti. Donc tokola ndenge toa na esprit wana, yango pays ekei, parce que tolingi kosangana te. Toa na dénominateur moko commun, Congo, mais mpona tosangana, c'est toute une histoire, c'est toute une histoire. Bayebi ke Bacongolais basanganaka te. Kolingana peut-être de façade, mais kosangana, bayebi yango ke c'est pas possible. Tala kaka Lamuka, mwa plateforme wana kaka Lamuka, mais baokoki kozala ensemble te, mobulu. Vous croyez ke makambo wana ndenge eza wana boye, biso na bino oyo tolingi mboka ezala ndenge wana, tolingi mboka ezala ndenge wana? Continuons à nous aimer. Tokolibérer mboka wana par l'amour. So toza ensemble, bato batie mayele na bango gauche, droite, vous verrez la solution ekobima na eloko wana. Eza bapambola bino. Oyebi coiffeur abe, yebisa ndeko na yo place azali. Baoluka mosala, pesa ndeko na yo. Omoni ndako place ezali, baoluka motu, soki okoki kosala influence mpo ndeko na yo azwa ndako, sala influence, ndeko na yo azwa ndako. Koluka kaka reconnaissance ya mokili te. Nzambe aza juste, Dieu récompense toujours. Toluka récompense divine. So ozosalela ndeko no bolamu, mwa 100 $ otindeli ye, mwa 200 otindi, mwa nini. Ngai nayebi famille moko na Kini, ndeko na bango so atindeli bango mbongo, tellement lobaka ke bakoma ata baa na problème, baobenge lisusu te. Bakoma babengi nga non, biso ya mobulu. Ah, mais bozala nani kuna te? Ye moye te, so tobengi ye, akotindela biso, mais mobulu. Donc okosasa bango, kofinga potili yango mwa 100, mwa 200 wana eza bien te. Pourquoi eke Nzambe amemaki biso na bamboka? Pourquoi Nzambe amemi biso na mboka? Po ani biso tisi famille pauvre, Nzambe alobi yo bima, kende. Ntango oke wana, Nzambe oza sacrifié. Nzambe atindi yo éclaireur, atindi yo pionnier pour survenir aux besoins de ta famille, des autres. Celui qui ne s'occupe pas de sa famille, il est plus qu'un infidèle. Okabaka te, maboko makasi eleki yo. Mbongo yango ovai nango ti mbongo wana ekokunda yo, mbongo wana ekokunda yo, ekotikala, bato mosusu bakolia yango. Il faut arrêter babiloko wana oyo biso toza awa tokomona. Oh non, eza malamu te. Il faut vraiment arrêter ça. Nous devons avancer, oui, mais dans l'amour. Nous devons avancer. Dans l'amour, nous allons libérer notre pays. Si nous sommes ensemble, nous allons libérer notre pays. Pas avec des traîtres. Nous allons libérer notre pays. Voilà. Donc bato baoteka pays mpo na chacun pour soi. Ngai nakoteka Congo mpo nazala bien. Biso tobazo balangage wana, okozala bien yo na famille na yo na bana na yo. Alors ntango moto azomona ke ngai, famille na ngai na bana na ngai, Flavie, nakozala bien, et c'est comme ça chacun akoteka pays na ye. Preuve en est ke mingi oyo bazoteka Congo wana, parce que azomona kaka ye, famille na ye na bana na ye. Quand est-ce que nous allons penser Congo? Quand est-ce que nous allons penser Congo? Quand est-ce que nous allons penser Congo? Ozomona, donc eza vraiment malamu te, bandeko na ngai. Nzambe apambola bino. Donc on est ensemble. Nasepeli, nasepeli. Naza malade, naomela mwa bakisi, batangawisi awa, baonini, bacitron, babiloko wana. Mama Sanza, moi Sanza abengaka yango, tolobi, apesanga mwa barecette moko efali nasala lelo, namela mpona. Voix naza bouché partout, voix tout, libumu na ngai mwa ete. Donc je me sens pas bien, quoi. Mais on est ensemble. Sœur na ngai, je crois Kati atindeli nga 100 dollars, 100 euros. Kati Ngwanda na États-Unis atindeli nga 100 euros, eyede ngai. Papa Roger, Kati, merci. Papa Roger atindeli nga 50 euros. Merci na bino, Nzambe apambola bino. Cordo, somba baunité, somba bakisi, tout ça esalinga bien, vraiment. Merci, merci na bino. Donc voilà, on est ensemble. Vraiment, je vous demande tous, mes amis, d'être solidaires et tosunga mboka wana to avancer. Ça, c'est le plus important, hein? Le plus important, c'est ça. Koteka Kongo te. Bato bakei wana déjà, bozomona bino moko kuna kutu guerre ezali. Bango moko kutu kuna guerre eza ya kosakana te. Sikoyo yo olingi okende orejoindre bango, kozwani bamisusu bazo rejoindre bango kaka po akende Kisasa. Ah. Mais Kisasa eza mboka na yo. Kende Bandundu, kende Katanga, kende nini, tout eza mboka na yo. Merci Adida na ngai, merci Christian. Sikoyo so ozokende mboka na yo, tu n'es pas obligé de négocier avec qui que ce soit. Kende mboka na yo. Mpo ke mboka na yo, il faut osala baziedu na Félix, ça va pas. Kende mboka na yo. Moto apekisi okende mboka no aza te, alesi. Mais tika kokosa so olingi okende ale, okomi sikoyo kosala masolo, osala neti mwa bolamu kuna. Baphrase bango wana balembikila baEpaphras, pasteur Epaphras bakufa. Oyebi combien bakufa na clan Félix? Mosusu oyo auti okufa, oyo nani, oyo nani, oyo Cobra auti okufa. Guy Micho Wanzo akendeki, bakoyembela ye na zando: "Guy Micho Wanzo, Guy Micho." Aza lelo wapi? Abandonné na hôpital na Limete, sérieusement malade. Toyebi te qu'est-ce qui va arriver, Ouais, merci ndeko na ngai Flavie, hein? Toyebi te qu'est-ce qui va arriver. Bandeko na ngai, vie eza tellement importante na bomoi ya motu. Vie eza eloko osakana na motu. Place oyo omoni ke liwa yango oyo ezali, oke osangana kuna te parce que tokozala mwa vie moko éphémère après. Non, vous ne pouvez pas, vous ne pouvez pas. Banyarugabo et tout consort, mpe baChristian Bosembe oyo bozomona baaventurier wana, je vais lui répondre. Nalandaki video na ye moko batindelaki ngai, oyo azokumisa Moïse Nyarugabo, azotia bacongolais tout oyo batelemeli Moïse Nyarugabo. Donc biso tout toa mayele te, c'est Moïse ke nalandi nini ya Christian Bosembe wana. Tozali na numéro na ye, mais c'est incroyable. Donc vous verrez que l'homme, ndenge Christian Bosembe abandaki depuis akende kokutana na Denise Nyakeru, de achanger mbala moko. Christian Bosembe akomi pire même ke balushima nza te. C'est incroyable, incroyable. Donc on les retrouve plus. Babiso tolandaki lisusu te, donc on les retrouve plus. Vous voyez? Donc abaluki na ndenge moko, vous n'avez aucune idée, aucune idée. Il sait que no bato bango baa conscient, bayebi ke pouvoir ezopesama na Rwanda, il faut basala baziedu na Rwanda. Rien ne vaut la vie. Mais Barwandais basakanaka na bango kaka ndenge wana. Wana bato bazwaka mayele te. Oyeba utiliser yo papapapapa, esili, babwaki yo. Oyeba utiliser yo papapa, esili, babwaki yo. Même bango, bandeko na ngai, bakoutiliser bango, bakobwaka bango, ekoleka. Mais nous, nous continuons, nous continuons le combat. Voilà, natiki bino awa. Nayebi te soki boza na baquestion. Je crois nalobi quand même mwa mingi. Babi ma naloba mingi te, tika nalobi mingi. Donc on est ensemble, mes amis. Continuez, bandeko tu baobundela Congo na bosolo, continuez. Bandeko nyonso tu bobandaki mwa kodécourager, continuez, mes amis. Vous n'avez pas le droit de vous décourager, c'est votre pays. Minembwe, c'est notre terre de Congo. Ndenge eza de kozala Congo jamais sans Minembwe. Donc Minembwe eza terre na biso, Minembwe eza biso. Donc continuons à nous battre pour na pays wana. Eza mboka na biso, bwana mboka moko wana. Makambo yango ezobeba na poto. Ah, tozonga kaka kuna. Tala place oyo tokozonga te, tozonga kaka kuna. Parce moto akozonga 2 millions 400 000 km carré d'ici wana. Tokozonga kaka kuna. Tozonga kaka kuna. Donc continuons à nous battre pour na pays wana ezala malamu. Après moto na moto akozonga na côté na ye. Nzambe apambola bino, on est ensemble. Allez. Ingeta navanda mpo naoki bwango mwa mobulu bandeko, merci. Ah, ozela. Ah, merci à tous, hein, merci.